Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakatia, chronique de Net TV. Je pense que bah de belles balanda qui bah émission on a salé qui les mois passés pour immigrer na Canada. Ils ont là qui bah émission on a salé presque 7 émissions. Ils ont émission dans la qui bah province facile. Comment koya place nini kokota et puis qu'est-ce qu'il faut faire pour na ko immigré koto ba vidéo na sala ki am ebele eza na ba na chaîne na nga oyo. Alors lelo na zu plus de 7 appels na semaine oyo. Je pense que eza na fumole sou ba tout mémoire ya makambo oyo etali immigration Canada. Nga na za spécialiste été mais na pesse la kabatu na pesse la kabino ba ndeko boza kotala ngai surtout bo baza ka pe na posa ya kokota na niveau Canada na pesse la kabino ka kabilingi ba idée et bah penser qu'au partager vie au nazar comme tout ça comme mener kotoyo province na biso o tout monde a tomé sene na ngoko kota et si ka ba congolais bazala ka ebele eza ba province au congolais alinga ko ke déplacer en face pla ba place à facilité ce qui a yebi ke et si ka zo kende ba sola ka munoko o ya ko s'adapter na ngoko facilement au monde congolais o kende kuna yango bomona ka ba congolais ba tonda na France ba tonda na Belgique parce que basu balobaka français et puis na Canada ba meseni mingi na ba province na province ya Québec puisque côté kuna pe eza français yango sika ena ze ko loba na province oyo na mission moko na sala ki province ya facile pour na congolais ko kende na loba ki eza Québec puisque langue eko s'intégrer eza ko za na facilité puisque langage na bango langue ba utilisaka mingi eza français. Mais c'est que eloko za na contradiction wana eza oyo esika congolais batondaka esika congolais bafandaka liboke eloko ya bien pende bimakati tosi tosali costa totali na Belgique batali na France esika congolais basangani évolution ezalaka te soki botali ba congolais oyo bakotaka penza makambo ya communauté te ce sont des congolais oyo ba évoluaka yango na salaki émission na salaki la fois passée na lobaki ce que l'on dit ko immigrer vraiment na Canada et puis on s'intégrer facilement il faut que kenena na province oyo ba noir baza muke puisque ba province oyo ba baza muke za na province oyo za ka tout l'ouest na ni par exemple na colonie britannique et puis na Alberta na santé de tout les ans pour que l'on ne prenne de Saskatchewan et puis de prendre pays anglo eza ba province anglophone masolo munoko oyo bokosolola eza anglais bien que balobaka Canada eza bilingue wana ezalaka na ndenge ya Québec puisque Québec eza partie ya Canada pe Québec ezalaka na mwa influence munene par rapport à ba province ebele na Canada mais soko fandi penza na province lokola na pesa exemple kaka ya Ontario par exemple chef lieu ya province ya Ontario de Toronto kuna eza anglais na anglais oye na ba Winnipeg na Alberta na Colombie Britannique eza anglais na anglais donc soki pe okena ba province wana surtout mingi ya Colombie Britannique na ba Alberta ba Saskatchewan okuta ba congolais penza muke soki omoni congolais ozokomisa ndeko na yo puisque boza mingi te esika et puis congolais alingaka na place ya loyenge place ya bato basakanaka basekaka bato bakendeke misala te na province na ngana kolobela mingi awa na Canada esika congolais ameseni kosakana aevoluaka te bomona bakongolais mingi ya Toronto ya Toronto pe baza po baza pembeni ya Montréal eza 2 heures d'état kokumba so ba 3 heures d'état Montréal wana et puis na ba Québec kuna penza bazalaka ebele ebele bokota na bisi boye okuta bato bazo sola kaka mutu na telefone eza lingala na lingala so il donc bango kuna penza ba Congolais batondi kuna yango mona ka kuna ba foyer ezalaka stabilité bato ebele basalaka te ba meseni ko vivre na ba mbongo ya ba assistance sociale. Mais si vous comparez batu o ba fandi na ba province anglophone comparé na batu baza kuna batu o ba fandi na ba province anglophone baza na stabilité makasi ata 2-3 fois par rapport ya ba o ba fandi na ba province
ba province francophone Québec wana parce que bango kuna basala kat ba assistance sociale eza mingi par rapport à ba province anglophone ba Québec eza ko miser mbongo na makambu ya bana par rapport à ba province mususu yango mwa mutu aza na bana mibale so misatu soit 4 ba tu ba famille minene wana ba préférer kana bango ko kene na ba province mususu kuna po assistance na bango kuna za la kamwa likolo et puis baza ko profiter na eloko wana yango zomona soki ya sali mingi bakokata assistance sociale yango ba préférer ka ba sala te po bazua ba assistance ya gouvernement yango créer ka bango bazala net ba faible na lobite ki baza ba paresse mais yango nde créer ka net faiblesse net paresse na vie na bango puisque soki ba sali bakokata ba assistance sociale na bango mais vous ba sala te mais bazala na assistance te bele mais si ka conséquence ya likambo wana ou ba na yibisa ka bango ba kamara nango na ona za kana bango kuna eloko moko ba comprendre ka te ezaite soki ozo sala te age na we a retraite pe eza ko pusana ba ere a retraite soko za na ere a retraite te e ko za la passe po na yo oko ta retraite si ka elozo oza na ba 20-25 ans olingi ko kene musala te oba na kolia mbongo ya bana wana après 20 ans bakokola soko za na 25 ans après 20 ans bana wana bakoza na 45 ans assistance wana ekokata na puisque bakoma ba majeur sika yebisanga yo mama soit papa nano osalaka na yo te oliaka mbongo ya gouvernement mbongo ya bana oliaka mbongo ya bana oliaka bomba mbongo ya bana wana yo za kolia yango siko komi na 45 ans moyen sika obana force pe ezosila force ozalaki nango na 20 ans eza force ya 45 ans te sika bata oyo ba assistance ya bana ekatami nde bata oyo bandi koluka osala musala ozomona te ke ozo komi meme la difficulté ba difficulté oyo kokomela yo e ozala ba difficulté oyo kokomela moto ameseni kosala te puisque moto ameseni kosala abombi deja ba ere ebele po akota na retraite en avance sika yo bato ebele sika oyo bazana ba kongole na biso bazana Québec omona ere akomi na ba age ya 65 ans tamoso akomisi pe moitié ya ba ere oyo eza recommandé pour la retraite. Il y en a qui sont à moitié, puisque Alexis Bata est belé, n'a qu'au sakana. Alexis Bata est belé, n'a pas téléphone, qu'au finga kabatu, qu'au lia kambonga yaban. Au lia mbonga bomba katambonga bana po, mokolo bakene université, bako takota kabanyongote, mais bango bakomisa mbongo, wana mbongo na bango propre. Et puis moi, na era zo sur sa collège, na soki école secondaire, po akota université, aza obligé sous akosenga ba mbongo ya gouvernement puisque ba mbongo déjà bazaye ko pesa bino ba parana bazaye ko lia yango ozomona ba difficulté ska oyo er bazo ba to ska côté ba province francophone bazako sepel bazako sakana me bazako boma fitiri ya bana na bango puisque bazako lia ka mbongo ya bana oyo falaki ba bomba po bakota ba collège. Je pense que sous je ne me trompe pas. C'est la même chose pe comme la kabale ba papa oyo bazana ba Europe wana oyo bafandeli mbongo ya bana olia kine musala bafandeli mbongo ya bana et puis okoma na tamu ko boye papa wana mbongo ya bana ikata misika komi kolukisa mbongo akomi kolukisa musala na aja ke mukolo yango omonaka akendeke 2 jours 3 jours alobe mukongo pasi azongi na ye atiki musala puisque amesini musala te akoma faible akoma paresse akoma dependant na bambongo oyo gouvernement epesa kaye yango umona kotona na Canada babenga ka bambongo ya welfare azoke nisika assistance sociale ba pesa ke bambongo ya mike mike wana soki ba 600 soki ba 800 dollars par mois mais azomona kango ka bambongo olia ko changer idéologie ko changer stratégie ko vivre yazo kanga manama kambwana et puis era komi mukolo place ko vivre zate bato wana nde bazaka mingi mingi koswanisa bana na bango bakobanda koswanisa bana ondire bana nde basalaki batindaki bango bakene misala te ondire bana nde mpona bana nde bango baza baresire te pendant ke na baprovinse mosusu baanglophone komona ke bapapa bapara nyonso bakendeki musala mama azosala mwana nani mama mpe azosala papa azosala soki mpe mbongo ya bana eye tamosu bakolia ndambu bazotika kape ndambu tamosu mpe bakolia te mwana akosilisa classe tamosu akokende ena kaka ya musala ya kosedebria koyeba marché ya travail ndenge ezalaka
et puis à continuer après année moko à continuer na ba université na sans yongo yango mona ka batu lokola ba Nigeria ba Cameroun ba Congolais mususu bango bana bango baza ko silisa secondaire ba ki université baza na nyongo te azo silisa classe abandé directement à cause de marché à travail ça ba nyongo ya gouvernement parce que passer na ye zala ki bien encadré bazaye ko projeter avenir na ye déjà dès le bas âge mais ce ba oyo baza na posa ya koya awa bino ba toza na inspiration ba to exemple ba français belé baza koya awa ezateka parce que nazo sala vidéo pona ba africain ba français belé ba Montréal est comme Eldorado ya ba français ba belge baza koya kobwaka awa ba américain ba yaka na Canada kobwaka ba brésilien ba chinois ba australien ba yaka awa soyez naza kuloba makambo wana soki bo esali ke bo ye bozwa stratégie olingi koya ko vivre ndenge ya kikamarade ko vivre na mbongo ya gouvernement soit olingi koya kosala ozala pe na ba ere ya retraite na yo mokolo okende retraite gouvernement bandaka kopesa yo mbongo eza choix na yo olingi koya ko vivre vie ya koswanaka vie ya komati vie olati boye osali boye bato batalaka yo eza yo soki olingi kovivre na simplicité et puis kozala na avenir moko promettant eza kaka choix na yo sika eza na bato oyo bakomona yo olati mwa t-shirt ya simple oza kaka boza osala makambo na yo moto akoya alobi tala bo bayaki kala baza kaka boye bazobosanaki bapaye anglophone bakipaka bilamba te à moins que ovivre na milier ya baafricain africain lingaka kolata omoni alati versace ate eza ya lokuta me aza kolata yango mpo kaka bamona ye fete nde aza na mposa ba chaque fete alataka boye ashangaka bilamba me bamindele ozomona aza na pantalon misato azosukola yango kaka alati na ye me soki okei na konte na ye mbongo ozomona mbongo eloko babengaka mbongo eza kuna me moto azolata ba versace ba gucci soki otali mpe avenir na ye azovivre chèque par chèque soki azangi mosala une semaine ekomi déjà moto abanyongo kosengaka banyongo me alataka ba versace ba gucci me moto mosusu alataka versace te azanga mpe mosala une semaine akozala na ye kaka bie puisque aza déjà na garantie na ye eza nde choix na bino oza koya yo nde okoyeba nini okosala place nini okokota place nini okokota te puisque eza na bato oyo bayaki bakoma déjà wakala baeshua bakolinga mpe yo te oresir bakolinga te oresir bango batikala kaka bongo eza na baoyo bayaka mpenza ba vrai kombata ba guerrier de la vie aza kobundisa mpo aresiri soki okangami na bato lokola wana oza na garantie ya vie ndeko na nga oza koyoka nga na salelaka moto bapapie te nalobelaka biloko ya boye mpo encourager bato oyo baza na mposa koya me nga naza moto ya nini ya immigration te napesaka na nga babule kaka moto na mbundi akozwa na marke na ye moto na mbundi akozwa so akoyeba ndenge ya kosala me nga napesi kaka point de vie alors toza je pense que on se comprend bien eloko nasaleli video oyo eza mpona bato ebele babengaka nga nasalelaka bango bapapier batindaka nga koto oyo bazongisa nga boye nga nasalaka makambo wana te nazosalaka ba point de vie na ngai oyo ekoencourage oyo balingi koimigre encourage bango epesaka mpe bato bamwa bule kote ba province kote nini kokende te place nini eza malili place nini malili eza te province nini efutaka bien province nini efutaka moke mosala nini nde eza na demande mikolo oyo ya wapi nde eza na demande te biloko ya boye nde nalobelaka kozomona bon nakobanda kotia lisusu bavideo oyo puiske bato ebele bazosenga yango de temps en temps soki nazwita nakotielaka bino bavideo ya boye bosavuraka bozwaka mpe baide ndenge bafrançais baza kotika mboka na bango baza koya koemigre kotoyo pourkui bino bakongole bofani na france boza bozomona yango ndire monde eza fait du monde baplace eza ebele français afanda kuna avivra wana me azomona ke eloko ya malonga mikolo eza te akomi na esprit ya kokende kodebrie place mosusu bino mpe bakongole boza kuna nazoyebisa bino kuna eza monde ya kala monde ya sike place eza awa soki boye kotoyo bokoregrete te
bino ba européen tout soyez boyé beaucoup regretté te eh aux amboka ya makambo